africaine, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Mbuti bandeko balandi ya emission mokolo mwa lelo, mingi mpenza ya komona bino ntango iso bozalaka ya mingi mpo na kolanda emission mokolo mwa lelo. Ntango nyonso toyaka liboso na bino, totalisaka ete emission mokolo mwa lelo ekelama na ntina ya kolimbola manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain, mpamba te manaka ezali bongo lisanga ya ba ngonga, mikolo, ba bopemi, ba sanza mpe bongo mibu na kati bongo ya mokili, mpamba te bato na bato na kati bongo ya mokili bazali bongo na manaka na bango to mpe calendrier na bango oyo esengi na bango bayeba bongo kosalela mpe kotosa mpe evanda bango malamu na kati bongo ya mokili na bango. Ntango nyonso ekomonaka bino ndeko Mwanda Bwanga, boyeba ete toyaka bongo mpenza na ntina ya kopesa manaka ya mokolo mpe kolimbola manaka na biso bayindo, calendrier africain. Tozwa bikomeli elongo na balokasa mpo na kokoma mpe kosimba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lelo na manaka na biso bayindo, tozali bongo mokolo mwa ntona mwa 11 na bopemi na biso ya misato na sanza na biso ya motoba na eleko ya 15 na mobu 137. Lokola tobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya mpo na bosolo ya malonga, ekoka bongo mpenza na kozala toyeba ete lelo na manaka na ya bapaya, lelo tozali bongo dimanche le 15 fevrier 2026. Tobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya ntango nyonso touti koloba ete ezalaka kaka mpo na bososoli ya malonga ekoka bongo kozala, kasi ya ntina ezalaka kozwa manaka na biso evanda na kati ya babongo na biso mpe etikala bongo libela kati na kozala na biso na mokili na biso bayindo. Bandeko balandi, toyeba ete na kati ya manaka na biso na bopemi moko to semaine moko, tozalaka bongo na mikolo minei, mokolo mwa konso, mokolo mwa nkenge, mokolo mwa ntona mpe mokolo mwa nkandu. Na kati ya sanza moko, tozalaka bongo na mikolo 26 mpe babopemi sambo. Na kati ya mobu mobimba, Tozalaka bongo na basanza 13 mpe bongo bileko mitano. Kasi toyeba ete tozali bongo na eleko ya mibale, eleko iye ezali eleko ya Kianzu, eleko moye tosili bongo kozala. Towutaki bongo kosilisa eleko na biso ya mvula ntete, sikawa si tokota na eleko na biso ya Kianzu. Bozala toujours branche na kati ya Vom Television, bokozwa bongo maye ya tina mpe Boyeba lolenge kani manaka na biso bayindo, calendrier africain, esilaka bongo kotambola. Bandeko balandi, tosukaka pe kaka te na kopesa manaka ya mokolo pe kolimbola manaka na biso bayindo, calendrier africain, kasi totombelaka pe bongo lisusu na baye bonso oyo basili kobotama na mokolo mwa lelo. Totombeli na bino ba mbotama elamu, balongo Mfumu Kimbangu na biso bazala na bino, bapambola, babakisela bino penza oyo esili bongo kozanga okati ya mabota ma bino. Bosimba nzete, bowumela bongo libela na libela awa okati ya mokili, pe bokokisa bongo oyo eyelaki bino lokola etinda na kati ya mokili ya mosuni. Mpo na baye oyo bozali na posa ya kolekisa ba evenements na bino, ba mbotama na bino, nionso ya bino na kati ya etando ya bonsomi, bobenga tango nionso na numero ya telephone oyo ezali bongo affiche na se ya bitando ma bino. Tosukaka pe kaka te na ko tombela bongo ba mbotama elamu, nzoka totiela bino linzaka, tokoki te kokata manaka na biso ya mokolo mwa lelo soki nanu te totali video du jour eye basili bongo kolengela biso na mokolo mwa lelo. Bongo tolanda video du jour bongo na sima toko zongela bino. Tolanda video du jour bongo na sima toko zongela bino. Matondo. Biso batie biso noir mais biso tozali sombre, sombrete. Sombrete wana ezokende ya solo na boyindo, koyinda, mpo toza molili, esika mabombami ya mokili mobimba nionso ezali. Yango wana tokelamelaki bongo. Jaune wana bazozwela yango na sanza. Omoni? Alors, euh, soki tokeyi, po bango ba blanc, ba mindele yango, po baza na bango pe ba blanc te, ba mindele yango, oyo pe ewuti nango pe kaka na modèle, euh, bango normalement, baza na eteni ya misatu oyo ya sanza, ba ba asiatique nde topesi bango moyi. Sikoyo kotuna na ordre d'arrivee, biso batu tokelamaka liboso ya ba race nionso. Biso tango tokelami, Tata Mokeli aboti biso na mama na biso ya moyindo. Hmm. Sima na yango tango tokomi na periode ya lumière, po biso tozo representer periode ya molili. Tango sikoyo tokomi na periode ya lumière, il faut pe periode wana ezwa pe baye bako representer yango. Nde sikoyo bakelaki mama wana oyo kaka tata na biso wana, tata mokeli ake kobota na mama wana oyo baboti race wana, ake kobota lisusu na race ya misatu. Bokomona ba mama wana nde bango wana babengamaka ba dieu jaloux. Tango bolapaka, bolapaka na dieu mon père to dieu ma mère? Kasi po ba nzambe wana bazali ba nzambe ya basi. Bandeko balandi, biso na bino touti bongo kolanda mateya ya Mfumu Nkosu Kiamu Nzala Mpanda na Angola, koko ya suka mboka. Na manso iye basili bongo na kotangisa biso, pamba te bango nde bazali bongo longi oyo Walongo Mfumu Kimbangu na biso balakaki ete bakotinda motangisi. Mfumu na esongi ya nzila na manso balobi, kasi ya kokanga ezali ete to mpe ya motuya ezali ete esengeli na biso toyeba bato na bato na kati ya mokili lolenge ba loposo ya bato ezali ekelama bongo kolandela bileko bya ntango. Race ya loposo na loposo ezali ko presenter kokelama moko boye songolo na kati bongo ya mokili. Ndakisa lokola biso bayindo, lokola tozali bongo ba ya yambo na kati ya mokili, tozali mpe na langi ya yambo, pamba te na tango ya ebandeli ezalaki bongo molili to mpe mwindu, race noire, nde biso ba ya yambo toye bongo komonisa langi ya yambo ya ebandeli. Lokola mpe oyo batikali bazali bongo baleki na biso, nde Tata Mokeli atia bongo baye oyo bazali ko representer ye moko Tata Mokeli, oyo baza ba pont na biso mpo tokomela epai ya Tata Mokeli. Tozwi lisusu ndakisa epai na biso bayindo, epai na biso bayindo tokobelela bongo Mfumu Wamba, lokola mpe bango kuna bakobela bongo ba oyo ya bango. Kasi toyeba ete moto ya yambo na kati ya mokili ezali bongo moto moyindo, bato na kati ya mokili bazali bongo kokelama, to mpe ba loposo ezali bongo kolandela bileko bya ntango, lolenge Tata Mokeli abandaki bongo kokela na kati bongo ya mokili. Bato mosusu bazali bongo na eleko ya sanza, bato mosusu bazali bongo na eleko ya moi, kasi biso bayindo tozali bongo na eleko ya molili, eleko ya ebandeli, esika Tata Mokeli avandaka, to mpe esika Tata Mokeli azalelaka na ebandeli. Bandeko balandi, wana touti bongo kolanda mateya ya Mfumu Nkusu Kiamu Nzala Mpanda na Angola, koko ya suka mboka. Mpo na baye oyo bozwi biso na sima ya ngonga, boyeba ete lelo na manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa nsona mwa 11 na bopemi na biso ya misato na sanza ya motoba na eleko ya kianzu na mobu 137. Soki bosepelaki bongo na bilili ya mokolo mwa lelo, boyeba ete na sima ya camera nasungamaki bongo na Nima Kaba. Nazongisi matondo na bino bonso bozalaki ya mingi. mpo na kolanda emission na biso mokolo mwa lelo. Naloba nini soki natombeli na ngai na bino te? Ntuni elamu na mabota matondo. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Calendrier africain, manaka ya baino. Calendrier africain, manaka ya baino. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango.